Idolâtrie ezongi kati na etonga na Nzambe. Soki lelo Nzambe, il a eu à précipiter le diable, puisque le diable a voulu s'accaparer de la gloire de Dieu. Où va l'église de mon pays de Calvin? Où va l'église de mon... Tozokende wapi? Nalandi video na plus d'une fois, na simbi mutu. Ouverture spirituelle, mpo na ezipelo ya molimo, tu dois avoir ceci esengi ozala nango pour la couverture. Mpo na ezipelo. Plusieurs personnes témoignent ici. Bato ebele awa. J'avais une photo du pasteur. Nayaki na photo ya J'avais un pasteur. T-shirt de Siloé. Nayaki na t-shirt ya Siloé. J'avais un, je sais pas, affiche de Siloé. Nayaki na affiche ya Badge Siloé. de Siloé. Badge ya Et, Siloé. et lorsque un mal est arrivé dans ma maison, Ta mabe moko ekomai na ndako à na nga, cause de cette affiche, mpo na ntina ya affiche, j'ai été épargné. Natiamaki pembeni. Temps esungaka biso toyeba nani azali nani. Comment yo oza moto na Nzambe, tu te permets dans la maison de Dieu ya koloba mpo na couverture spirituelle? C'est le terme qu'il a utilisé, mpo na couverture spirituelle. Esongo ozala na photo ya pasteur. Eza na bato bazalaki na bafiche, bazalaki soki na babadge ya Siloé. Lorsque le mal est venu, lorsque le mal est arrivé, à cause na yango, Nzambe epagnaki bango. Mais ça, c'est de l'hérésie, c'est de n'importe quoi. Pourquoi pasteur Moïse Mbiye azosala biso boye? Mais ça, c'est de n'importe quoi. Oyo ekoti kati na etonga. La photo du pasteur, c'est quoi? La photo du pasteur, c'est quoi? L'affiche de son activité, c'est quoi? Sur le plan spirituel, ils ont même la nini. Nous sommes sauvés par le nom de Jésus. Le nom de Jésus nous suffit. Dans les cieux, sur la terre, sous la terre. Nous avons un seul nom. Un seul nom. C'est le nom de Jésus. C'est pas la photo du pasteur. Ça, c'est l'idolâtrie. Ça, c'est de n'importe quoi. Ndeko Alvin, est ce que photo yango moni lelo? Tala, un jour bato bakombataka biso bakopesa biso raison. Nous sommes des prophètes. Bato balanda baémission ebele tosala na yo. Ce sont des choses que nous avons ya condamner, des choses que nous avons ya critiquer. Ndeko Alvin, photo ya pasteur yango elelo na baéglise baoteka bafoto. Nga nasi nalanda ndeko mwasi azoloba: nayaki na mpasi ya kobota, nameki nkombo ya Yesu, esimbi te. Nameki kaka foto, nameki kaka, nazwi foto ya papa na nkombo ya Yesu, esimbi te. Nazwi foto ya papa, natie na libumu tout, mwana mbala moko abimi. Mais ça, c'est de n'importe qui. Et puis le pasteur est là, il devait se lever, dire: non, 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 non. Biso tobikisami na bafoto? Biso tobikisami na mai? Biso tobikisami na mongwa? Biso tobikisami na madesu? To tobikisami nde na nkombo na Yesu Kristo. C'est le nom de Jésus qui sauve. C'est le nom par excellence. C'est le nom qui donne la vie. Et non, photo ya mutu. Ouverture spirituelle, mpo na ezipelo ya molimo, tu dois avoir ceci esengi ozala nango pour la couverture. Mpo na ezipelo. Plusieurs personnes témoignent ici. Bato ebele awa. J'avais une photo du pasteur. Nayaki na photo ya J'avais un pasteur. T-shirt de Siloé. Nayaki na t-shirt ya Siloé. J'avais un, je sais pas, affiche de Siloé. Nayaki na affiche ya Badge Siloé. de Siloé. Badge ya Et, Siloé. et lorsque un mal est arrivé dans ma maison, Ta mabe moko ekomai na ndako à na nga, cause de cette affiche, mpo na ntina ya affiche, j'ai été épargné. Natiamaki pembeni. Et tu te permets l'église oloba oyo pour la couverture spirituelle. Obike, mais eza grave. Baterme bazobimisela biso pour la couverture spirituelle, yo bandimi na yo basomba bafoto na yo, tout ça pour la couverture spirituelle. Wana azomikomisa Nzambe te. Il est qui? C'est un homme pécheur comme moi, sauvé par la grâce. Même si Nzambe ayi kosalela nga, même si Nzambe ayi kosalela ye, yoka terme: pour la couverture spirituelle. Donc nous avons besoin de ces photos, nous avons besoin ya baeffigie na bango, nous avons besoin ya biloko wana. Ça, c'est un coup d'état spirituel. Nous ne sommes pas sauvés à cause de la photo de votre pasteur. Photo, mais ça, c'est l'idolâtrie. Pourquoi pasteur azosala biso boye? Pourquoi il nous fait ça? Il est encore jeune. Pourquoi il nous fait ça? Il doit nous présenter l'agneau de Dieu, celui qui ôte les péchés du monde. Pourquoi alingi atalisa biso ye ye? Combien de fois ome mpe Nzambe ndenge asala naki bomoto? Combien de fois mpe tolela mpona bacomportement misusu na bango? Combien de fois tolela na mboko? Combien de fois tobeta mabaku tolela? Balakisa biso nde Yesu, balakisa biso l'agneau de Dieu. C'est pas votre photo, ce n'est pas ma fiche na yo. Eza biloko na Siloé te. Mais ça c'est grave ndeko Alvin. Ici na mpwasa ou comment? Nzambe azotalisa biso ce qu'ils sont réellement. Ce qu'ils sont réellement. Ce sont des pasteurs oyo batie Nzambe kale. Nzambe koleka te. Donc, ce sont des pasteurs batie boye Nzambe kale, Nzambe koleka te, c'est moi. Eza nde nga, eza nde nga, Nzambe koleka te, Nzambe koya awa te. Baeglise yango ozomona na baeglise na bango soki pasteur azokota bato tufu batelema mata bando koyemba kobina bakokata mpo bayamba ye. Bazali ba star, bango baza ba star ya baeglise, eza biloko na bango. Ndeko Alvin, mais oyo eza grave. Couverture spirituelle, mpo na couverture spirituelle yo orekomande bandimi obata te botanga Biblia, obata te bandeko bomedite liloba na Nzambe, yango nde bomoi. Couverture spirituelle tozwa yango na nkombo ya motu ta na kombo na yo pasteur te, na effigie na yo te, na banderole na yo te, na fiche na yo te, na elamba na yo te. Yango nga nakolatela e nakokolata jamais elamba batie elongi ya pasteur, impossible. Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Un grand merci na bino nyonso tout bozola na biso de partout na la voix céleste nzela lola tozali tozokota esika bonzambe ekitaka na loyembo na maloba pe na misala bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na toya koloba ke nzamba boye tokwaye lisusu wapi na manson azosalela biso elongo na pasteur Feza Misi ya la bouche autorisée de l'éternel depuis Zurich na filo mokwa ya motema ya Bivens domo depuis Londres pe na mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston mama Dorcas Mvangu nzamba lola amono esika ozolanda biso bonzambe na bonzambe Yesu nde mosukisi le man ne triomphe jamais bien aimé toujours na cadre ya koinformer bino lelo toza na émission na biso rien que la vérité tokolobela nini bien aimé dans le Seigneur mingi ya koloba eza te awa na Kinshasa kin eza ya kobouger on suit ce que la régie va nous proposer et on se trouve tout juste après. Ouverture spirituelle. Mpo na ezipelo ya molimo. Tu dois avoir ceci. Esengi ozala na yango. Pour la couverture. Mpo na ezipelo. Plusieurs personnes témoignent ici. Bato ebele awa. J'avais une photo du pasteur. Nayaki na photo ya J'avais un pasteur. t-shirt de Siloé. Nayaki na t-shirt ya Siloé. J'avais un, je sais pas, affiche de Siloé. Nayaki na affiche ya Badge Siloé. de Siloé. Badge ya Et, Siloé. et, et, et lorsque un mal est arrivé dans ma maison, Ntango mabe moko ekomaki na ndako à na nga, cause de cette affiche, mpo na ntina ya affiche j'ai yango, été épargné. natiamaki pembeni. Voilà, bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na toya koloba ke nzamba boto paye lisusu wapi tozali na frère Max Mbenga à qui je m'en vais dire shalom l'homme de Dieu. Shalom ndeko na ngai Alvin Beya, napesi yo merci. Shalom na libota bana Nzambe. Napamboli Nzambe oyo atambolaki no na mikili ya bapaya mpe azongisi yo en bonne santé. Vraiment esali ngai esengo kotala parcours na yo, esika Nzambe azwaki yo na ndenge Nzambe aza komema yo, kisi te, osali buzoba te, o se compromettre osali yango te, tu es resté fidèle à partir ya mosala na yo. Nzambe azofungola ba porte, c'est un exemple pour na ba jeune ebele baye na mosala oyo. Me nayebi ke Ndeko Alvin eza nango kaka ebandeli, eza ebandeli, me Nzambe akomema yo mosika. E nazobanga ke toperdre même yo, kozwa su na temps mingi ozala na Kinshasa te, et tu finiras par s'installer na moko ya bamboka kuna ya bapaya mpona kosala mosala. Pour moi c'est une joie, une fierté ya komona ndenge Nzambe aza komema yo. Donc na bandeko bazolanda biso, kowela te, précipitation ezala Nzambe te, zala patient, vanda na esika na yo, continue kosalela Nzambe, même si les gens peuvent se moquer de vous, même si bato baye kotiola yo. Nga bato bafingaka nga, nayoka bato basekaka nga, e Max atambolaka na makolo, Max azalaka na moto, nayokaka yango mpe ya bato, e journaliste monene bazali na motuka te, nayokaka yango, me elobela nga eloko moko te. Et donc nalelaka mpe mpona yango te, esalaka nga mpe eloko te. Donc nayokaka kaka mpe ezoleka na yango. Nayebi ke Nzambe oyo tosalela aza fidèle. Nzambe so yanga asala bolamu, okoyeba kutu te. Parfois kaka appel moko ya 15 secondes, okomi na destinée. En tout cas, merci beaucoup, Papa Max Minga. Réaction non, non, par rapport à la vidéo tolanda, ya ndeko na biso le pasteur Moïse Mbiye. Ndeko Alvin, oremarquer bato ebele, nalingi soki koleka na média te, nalingi mpe soki koloba te. Ntango obengaki ngai, nalobi: "Alvin, nalingi soki koloba te, mais pour ce dossier, je me suis dit, je dois parler." Ndeko Alvin, noki mawa, pasi, idolâtrie ezongi kati na etonga na Nzambe. Soki lelo Nzambe, il a eu à précipiter le diable, puisque le diable a voulu s'accaparer de la gloire de Dieu. Où va l'église de mon pays, ndeko Alvin? Où va l'église de mon... Tozokende wapi? Nalandi video na plus d'une fois, nasimbi motu. Heureusement, nalobaka ntango nyonso, ndeko Alvin, temps esungaka biso toyeba nani azali nani. Comment yo oza moto na Nzambe, tu te permets dans la maison de Dieu ya koloba mpo na couverture spirituelle? C'est le terme qu'il a utilisé, mpo na couverture spirituelle. Esongo ozala na photo ya pasteur, eza na bato bazalaki na bafiche, bazalaki soki na babadge ya Siloé. Lorsque le mal est venu, lorsque le mal est arrivé, à cause na yango, Nzambe epanyaki bango. Mais ça, c'est de l'hérésie, c'est de n'importe quoi. Pourquoi pasteur Moïse Mbiye azosala biso boye? Mais azali homme de Dieu, papa. Bonzambe eza kati na ye. Mabe eza wapi soki boza na photo na ye na ndako mpona ke empêche milimo mabe ya koattaquer bino te? Ndeko Alvin, toi, tu es un homme de Dieu, tu es un serviteur de Dieu. Moi, je te connais, ndeko Alvin, mais ça, c'est de n'importe quoi. Oyo ekoti kati na etonga. La photo du pasteur, c'est quoi? La photo du pasteur, c'est quoi? La fiche de son activité, c'est quoi? Sur le plan spirituel, ezomemela biso nini? Nous sommes sauvés par le nom de Jésus. Le nom de Jésus nous suffit. Dans les cieux, sur la terre, sous la terre. Nous avons un seul nom. Un seul nom. C'est le nom de, c'est le nom de Jésus. C'est pas la photo du pasteur. Ça, c'est l'idolâtrie. Ça, c'est de n'importe quoi. Ndeko Alvin, est ce que photo yango omoni lelo? Tala, un jour bato bakombataka biso bakopesa biso raison. Nous sommes des prophètes. Bato balanda baémission ebele tosala na yo. Ce sont des choses que nous avons ya condamner, des choses que nous avons ya critiquer. Ndeko Alvin, photo ya pasteur yango, elelo na baéglise baoteka bafoto. Nga nasi nalanda ndeko mwasi azoloba: "Nayaki na mpasi ya kobota, nameki nkombo ya Yesu, esimbi te. Nameki kaka foto, nameki kaka, nazwi foto ya papa na nkombo ya Yesu, esimbi te. Nazwi foto ya papa, natie na libumu tout, mwana mbala moko abimi." Mais ça, c'est de n'importe qui. Et puis le pasteur est là, il devait se lever, dire: "Non, non, non, non." Moi, je connais mon pasteur. Une fois na église, bandeko mo bayaki koyemba, bandi kotangatanga bakombo na banzembo. Dimanche elandi, ye afukami: "Bobondela mpo na ngai, pardon, ngai aza Nzambe te, ngai naza Yesu te, nazali kaka mutu. Même si Dieu peut m'utiliser, mais ngai naza Nzambe te. S'il vous plaît, bomema ngai na idolâtrie te." Moto azalaki na problème, azwi photo ya, à cause ya photo na ye, à cause ya soki ya babadge na bango, à cause ya bafiche. Est ce que biso tobikisami na bafiche? Biso tobikisami na bafoto? Biso tobikisami na mai? Biso tobikisami na mungwa? Biso tobikisami na madesu? To tobikisami nde na nkombo na Yesu Kristo. C'est le nom de Jésus qui sauve, c'est le nom par excellence, c'est le nom qui donne la vie et non photo ya mutu. Et tu te permets l'église, oloba oyo pour la couverture spirituelle. Obike, mais eza grave. Baterme bazobimisela biso pour la couverture spirituelle, yosa bandimi na yo basomba bafoto na yo, tout ça pour la couverture spirituelle. Wana azomikomisa Nzambe te. Il est qui? C'est un homme pécheur comme moi, sauvé par la grâce. Même si Nzambe ayi kosalela nga, même si Nzambe ayi kosalela ye, yoka terme: pour la couverture spirituelle. Donc nous avons besoin de ces photos, nous avons besoin ya baeffigie na bango, nous avons besoin ya biloko wana. Ça, c'est un coup d'état spirituel. Ah bon, coup d'état comment? Coup d'état spirituel, c'est-à-dire quoi? Bato, hein? Bato balingi babotola gloire ya Nzambe, bato babotolaki bonzambe, babotola, bato bazwa place ya Nzambe. C'est ça, l'usurpation du pouvoir. L'usurpation du pouvoir, c'est comme le toa na Fatshi Béton a président de la République. Nga sikoyo nake na signe document oyo, moi Max Mbenga, président de la République démocratique du Congo. Obiki bakokanga ngai jour suna lobi ke bakokanga ngai. Moi Max Mbenga, président de la République démocratique du Congo, eh, bokanga nga ti nasali usurpation du pouvoir. Nga aza président RDC ta, président RDC ayebani. Comment nga nakosigne document na tie na signé moi Max Mbenga, président de la République démocratique du Congo? Oh, nga aza président te, bakokanga nga, bakosambisa ngai. Eza lokola biloko bapasteur bango, bapasteur ebele, n'y a pas que lui, bapasteur ebele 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 balati lolendo. C'est ça lolendo oyo elati bango. Lokola bango bakomi na badollar, bakomi na bamillion, bango bayebani na bagénéraux, bayebani na bacolonel, bayebani na bakonzi ya mboka. Tu vois, maintenant bamati, c'est comme ça qu'on les appelle des grands pasteurs na Kinshasa. Bamitie sikoyo niveau bagrand pasteur et voilà biloko bazomemela biso. C'est ici l'occasion de Calvin de dire aux enfants de Dieu: faites beaucoup d'attention, bobima na fanatisme, bobima na fanatisme. Faites comme les chrétiens de Béré. Alvin, tokoloba bango combien de fois? Bachrétien Béré bando kozwa temps ya kotanga Bible, ya komanyola makomi, mais aujourd'hui ce n'est plus le cas, puisque Daddy a dit, Daddy a dit, Daddy, c'est un homme. Nous ne sommes pas sauvés par, à cause de la photo de votre pasteur. Photo, mais ça, c'est l'idolâtrie. Pourquoi pasteur azosala biso boye? Pourquoi il nous fait ça? Il est encore jeune, pourquoi il nous fait ça? Il doit nous présenter l'agneau de Dieu, celui qui ôte les péchés du monde. Pourquoi alingi atalisa biso ye ye? Combien de fois ome mpe Nzambe ndenge asala naki bomoto? Combien de fois mpe tolela mpona bacomportement misusu na bango? Combien de fois tolela na mboko? Combien de fois tobeta mabaku, tolela? C'est pour dire que toza bato. Ata nazosambela, nayoki kozwa baerreur na nga, na bafaiblesse na nga, naza bamanquement na ngai. Mais l'homme qui n'a jamais péché, c'est Yesu. Balakisa biso nde Yesu, balakisa biso l'agneau de Dieu. C'est pas votre photo, ce n'est pas ma fiche na yo, eza biloko na silhouette te. Mais ça, c'est grave, ndeko Alvin, c'est grave. Parce que eloko esalami, olobi ke toloba loba, todénonça bamakambo mosusu, bacomportement na bango oyo esalami, eza ke Nzambe aexpose ye, abimisi ye na mpwasa ou comment? Nzambe azotalisa biso ce qu'ils sont réellement, ce qu'ils sont réellement. Ce sont des pasteurs oyo batie Nzambe kale, Nzambe koleka te. Donc, ce sont des pasteurs batie boye Nzambe kale, Nzambe koleka te, c'est moi, eza nde nga, eza nde nga, Nzambe koleka te, Nzambe koya awa te. Baeglise yango ozomona na baeglise na bango, soki pasteur azokota, bato tufu batelema mata, bando koyemba, kobina, bakokata mpo bayamba ye. Bazali bastar, bango baza bastar ya baeglise, eza biloko na bango. Et lorsqu'ils ne sont pas là, moto mosusu aoteya aza te. Il faut oza pasteur moko tala bibwa, pasteur moko auti na Selembao, mais na kati na église na ye wana, moto mosusu akoteya aza te. Les gens n'ont rien à dire, babangaka bango kobanga et parfois bafukamelaka bango, bafukamelaka bango. Bato wana, bavideo mi tosalaka biso, toka na règlement de compte te, mais nous venons pour analyser bafait oyo bango moko batie wapi na baréseaux sociaux, bapanzi yango. Ndeko Alvin, mais oyo eza grave. Couverture spirituelle, mpo na couverture spirituelle, yo orecommande bandimi obata te botanga Biblia, obata te bandeko bomédite liloba na Nzambe, yango nde bomoi. Couverture spirituelle, tozwango na nkombo ya motu ta, na nkombo na yo pasteur te, na effigie na yo te, na banderole na yo te, na fiche na yo te, na elamba na yo te. Yango nga nakolatela e nakokolata jamais elamba batie elongi ya pasteur, impossible. Mais na baéglise ebele esalamaka. Nakoki jamais kolata elamba. Et puis un homme de Dieu qui se respecte aye kolinga yango te. Alvin, ide yelinga, il y a des églises ici, bato bakoma oyembela me bapasteur, tomona yango, papa ye, papa ye. Ici à Kinshasa, on voit notala bande bamama bake bakoti studio, bayembeli pasteur nzembo, et puis le pasteur est là. Au moins esika idolâtrie ezoya, oloki mwa mokonzi, mosali na Nzambe ata ba non, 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 pas ça. Atiki bango, ekomi habitude. Lo tokomi kosanjola basali na Nzambe, tokomi kokɔta bastudio mpona toyembela bango banzembo, nzembo ya 12 minutes de début à la fin, oyo baza kovanter moto na Nzambe. Merci beaucoup, papa Max Benga. Mais comment vous trouvez bandimi ya ba église bazo ndima nyonso tout bakomi plus ba fanatique ya ba pasteur que ko défendre Nzambe ya lola? Bon, ata pasteur azosala mabe, bazondima ye kaka, bazo défendre ye. D'une manière générale, ici je ne suis pas en train d'individualiser qui que ce soit. Je réponds. D'une manière générale, naoza ko-individualiser mutu te. Mais lorsqu'on on analyse biloko wana, bato wana mingi baza susu ya biso te. Basala Nzambe wana mingi baza susu ya biso te. Omoni même na ministère ya Yesu, tala degré ya humilité Yesu azalaki nango. Mosala Nzambe koyeba ye na effacement, oyeba ye na humilité. Omona Yesu asali bolamu, abikisi moto, ayebisa kaka ta foi t'a sauvé, koyebisa motu te. Yesu azopekisa bato, mais tellement bolamu egangaka, bolamu bakundaka bolamu te. Salaka bolamu, zala moto, bolamu egangaka. Sango Yesu bandeki kokende bipai na bipai, mais Jésus disait aux gens: stop, keep it for you, koyebisa motu te. Your faith has made you well. Mais ta foi t'a sauvé. Donc, omona bato. Mais Jésus, c'est l'exemple de l'humilité. Voilà pourquoi Dieu l'a souverainement élevé au-dessus de tous les noms. Alvin, Dieu l'a souverainement élevé au-dessus de tous les noms. Voilà pourquoi tout genou fléchit devant le nom de Jésus. Tout genou, même le nom de ce pasteur-là, doit fléchir devant le nom de Jésus. Mais conséquence, il y a bah, conséquence, il y a positive, il y a humilité à Jésus. Dieu l'a souverainement élevé au-dessus de tous les noms, même au-dessus à combat pasteur. Au-dessus de tous les noms. Alors, si tel est le cas, est-ce que toi aussi on a besoin de photo na yo? Toi on a besoin de photo na yo? Toi on a besoin ya nini? Badge na yo, eza elongi na yo? Toi on peut ça la biso nini? Il y a aussi un problème, c'est l'ignorance. Bandimi baza enseigné ta. Bandimi lelo baokende yango, nalobaka chaque dimanche ota na statut na ngai, nalobaka ke bato ebele bamemeli Nzambe kaka mabonza, bajeep, bacostume, bacravate, baparfum ya danger, mais mitema na bango, Alvin, batiki na bandako. Bato ebele baza enseigné ta. Bokokende na poto wo, yo oyo oti poto te, c'est pas la première fois. Yebisanga, oti poto te, oye, c'est pas la première fois. Yebisanga, est ce okende poto eza bénédiction? Kokende poto eza bénédiction? Naomona voyage na yo. Est ce que pasteur mondimi aza na États-Unis, mondimi aza na Londres, oyo aza na Paris, aza na Belgique, baza mpe na baeglise, basala Nzambe ebele ya bien, baa na poto wana, est ce akoki koyebisa mpe bandimi na ye: naomona voyage no na Afrique, na RDC, naomona voyage no na Éthiopie, naomona voyage no na Congo Brazzaville, naomona voyage no na Gabon? Aoyebisa ye? Pourquoi seulement chez nous? Naomona voyage no na États-Unis, naomona voyage no na Londres, naomona voyage no na Allemagne, mais pasteur oyo aza na États-Unis jamais akomisa mondimi congolais aza na États-Unis: naomona voyage no na Congo Brazzaville, naomona voyage no na Nikingandi? Les gens ne sont pas enseignés. Bato batangaka Bible te. Alors bapasteur baprofite na yango, na naïveté wana, na buzoba na biso, na ignorance na biso. Bamisusu mpe bikotakota na bisimbasimba, bikotakota na bisimbasimba, bakopesa mpe baprincipe: teya mateya oyo, yo loba boye. Et la plupart de ces gens ont bien commencé, ils ont bien commencé, mais par la suite oyo ozomona wana ezali ils sont baorespecte baconsigne, bazorespecte baprincipe oyo bamaître na bango bayebisaka. Bana Nzambe, ozolanda biso, tona problème na mutu te. Tolobi puisque video wana eza biso te, bango moko batie yango, eza mpe montage te, mpo moto asimbi asimbi eya te ke no bazwi liboko, moto asimbi yango moko, eya mpe montage te. Kosomba foto ya pasteur te mpona soki oza na maladi, naza foto ya pasteur natia na libumu, naza foto ya pasteur natia na mutu, osala idolâtrie. C'est l'idolâtrie. Biloko tokondanaki na église catholique oyo basambelaka Maria, bafukamelaka bikeko, ezongi avec force na baeglise dite de réveil. Toboyaki yango ti okoti na église okofukamela ekeko. Toboyaki yango e biloko te. Bakatholike bango bafukamela bikeko boye ndenge tobandaka koloba. Mais lelo biloko tosanzaki, tozongisi yango, c'est décevant, ça fait mal. Il est temps bana Nzambe botanga Biblia. Obikisami na kombo ya pasteur na te, na kombo ya photo te. C'est vrai, Dieu utilise toujours les hommes. Nzambe ayi koutiliser pasteur na yo, Nzambe ayi koutiliser Alvin, ayi koutiliser nga lokola instrument. Dieu se sert toujours des hommes. Nzambe abikisa biso na nzela na Yesu Kristo, azali mwana ye moko selon Jean 3:16. Dieu se sert toujours des hommes. Mais soki Nzambe asaleli yo, zala moto akomikitisa. Zala moto akomikitisa. Kozala na lolendo te, kozwa mpe place ya Nzambe te, kobeta Nzambe coup d'état te, kotia Nzambe kale te. Omoni évangile oyo eleki so na Congo ta? Bato basi bafungoli misu, oyebi ke eloko wana eningisi ya? Ngai moi bato babenga nga bazolela. Bato bazolela. Bato bazolela. Nayebi ke basepela na biso te. Mais au nom de la vérité, nous devons sauver cette église. Ah, papa Max elekela biso makasi. Eza ni envoûtement ou comment makambo ya pasteur na biso bakomi kosala na Congo? Ndeko Alvin, bato baka ono ndeko mo na Londres, ayebisi mama leki na ngai aza na Londres, mais frère wana so azoloba ye kaka ba pasteur te. Peut-être les gens ne nous comprennent pas. Toza na estime ba pasteur ebele na mboka basala Nzambe ya bien baza na poto wana bazali ya bien, mais biso problème ezala nini? Ntango moto aye na hérésie, quand même hérésie ebimi na TV, na média, bosani bozonga mpe kaka na média. On s'attaque pas aux hommes de Dieu, non, on s'attaque pas. Nous avons de l'estime envers bino na poto awa na Afrique. Basala Nzambe bazali, bapapa sita bango mbula na mbula baote évangile batikali na cons. Bapapa Nkelani, le 13 mai auto célébrer 93 ans d'âge. Papa Nkelani, 93, 93 ans d'âge, patriarche wana azali. Bagaston Lundu bazali, bampaka Isaïe Sembelo yela kuna na Arche bazali, bapapa Joseph Bondo, bapapa Bomboko, bapapa na bazali ebele, bamosusu na bakombo ekima ngai, bazali na mboka oyo. Il y a même des jeunes pasteurs oyo bazosala mosala kitoko na potoko, bazali. Mais ntango eloko ebimi na medi eza ya mabe, so bakorige te, bato bakwaka seke eza bien. Mais papa, na ba oyo ke bayebaka ke basala Nzambe ebele na Congo, nakotanga bakombo te, tolobela na eloko ya Moïse Mbiye oyo azotika photo na église mpona protection, mais tozoyeba ke baza mayele, batanga baclasse université, bazali mpe versé dans les écritures. Ndenge okoki okóma na niveau ya bongo, bamosusu bazobaka eza ignorance te, bayebi makambo bazosala. Ici, nous sommes en train d'analyser. Oyebi qu'à un moment okoma mpe intelligence obscurcie, hein? Ok. Hein? Oh, intelligence okoma mpe obscurcie, puisque je ne vois pas un homme dédié enseigner, puisque lui, il est théologien. Ayebisami un jour ka 600 na mention distinction. Licencié. A licencié à 600 na distinction. Ozomona, c'est là où je me dis que il y a quelque chose qui ne va pas. Et puis c'est pas la théologie qui fait de quelqu'un pasteur. C'est pas, on n'est pas pasteur puisque tu es pas, tu as fait, tu as étudié la théologie, tu as fait la théologie. Ba pasteur, bato bakomi ba pasteur par la théologie, baosala dégâts. Mais je suis pour que moto na Nzambe ayekola. Moto na Nzambe azwi appel, esengeli mpe ayekola, pamba te lelo il y a beaucoup de réalités. Soki oyebi environnement na oto oteya mpe malamu te. Alors, mais komona makambo ezosalema oyo, badérapage oyo, bisalasala oyo bino ozomona yango boye, mais eza na baorigine yango, eza baorigine yango. Je ne parle pas de lui, je dis bien, je ne parle pas de lui, je ne parle pas de lui, mais d'une manière générale, basala Nzambe ebele babebi, basala Nzambe ebele bakotikoti, bato babenga ye grand. Moi, moi qui te parle ici, nga se naza mpe bato babisaka: "Max, tu es un garçon intelligent, namema o quelque part, basukola yo, okokoma boye." Moi, je dis non, nga bakosukola nga ta. So nayaka moto ya précipitation, so nayaka moto ya koluka koparaître, ndeko Alvin, parfois nakozala nakozala ndenge naza boye te. C'est pour vous dire que basali ebele babebi, basali ebele bakotikoti, basali ebele basimbi. Etango ondimi kosimba, ntango ondimi kosimba, Alvin, il faut respecter mpe baexigence. Il faut respecter baprincipe, il faut teya mateya na bango, il faut ozala na comportement na bango, il faut ozala na attitude na bango. C'est comme ça, il n'y a rien pour rien. Ntango oke na ndako ya nganga, nganga ya biso nini? Bima na mwana na ye. Tomoni lelo tata abimi na mwana na ye, tata dévierge mwana na ye, tata aboti na mwana na ye. Yango ozomona lelo mobali azobima na mobali, mwasi azobima na mwasi, todo babuzumba ekomi ebe. Yo ozomona yango boye. Dernièrement tomoni bato bakolia, baolia kaka, moto aka alie kaka. Donc ntango ozomona makambo wana, derrière wana il y a un esprit. Et puis baosala yango kaka kibudiki budiki te. Babi pourquoi bazosala yango? Alors bamaison bato bakoti, je ne parle pas de lui, mais bamaison bato bakoti ekomi mpe na baprincipe te. Tu veux travailler dans notre maison, ta baprincipe, otosi boye, otosi te. C'est ça. Donc to moment tokomi eza kaka ke bana Nzambe babima na, comment dirais-je, babima na kidiba, bana Nzambe babima na distraction, bana Nzambe babima na distraction, babima na fanatisme. Voilà, fanatisme, babima na fanatisme, bazala na molimo ya discernement, bazala na esprit critique. Nde babere bane kosala. Tobikisami na foto ya pasteur te, tobikisami na nkombo ya pasteur te, tobikisami na mai te, tobikisami na mungwa te, tobikisami na parfum te. Oyo pasteur azoteya o parfum ya bonheur nde na bumbu, parfum ya prospérité. Tobikisami na parfum te, tobikisami na nkombo na Yesu Kristo. Nkombo na Yesu Kristo, le nom qui donne la vie, le nom qui sauve, le nom qui délivre, le nom qui donne la paix. C'est le nom de Jésus. Le nom de Jésus nous suffit. En nom du nom de Jésus, on n'a pas besoin de vos affiches, on n'a pas besoin de vos photos. Tu as besoin de biloko ya silhouette. Oh, oh, la gravité. Et le mal elingai ekomela ye à cause, oh, papa, quand même, so komba Yesu ezalaki te. À cause ya photo. À cause ya photo, à cause ya basymbole wana, basilhouette nde bato bazwi lobiko. Vous nous dites ça à l'église, Alvin, vous nous dites ça à l'église. Et bolingi tovanda kimia, bokangisa biso. Vous qui avez des relations, bokangisa biso, bokangisa biso. Vous qui avez des relations, mais vous n'allez pas dominer tout le monde. La Bible dit: les ténèbres ne régneront pas pour toujours. Il est temps. Avi Nzamba pambola yo. Nayebi que les gens ne vont pas t'aimer. Je sais que balingaka biso te. Mais ce que nous faisons, Dieu nous paiera. Toza problème ba pasteur wana te. Mais ça fait mal pamba te. Toza bana na Nzambe. Toza bana na Nzambe. Et que dit la Bible? Lorsque la sentinelle, toujours la sentinelle, lorsque la sentinelle voit les dangers, j'aime ça. Lorsque la sentinelle voit les dangers, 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 elle fait quoi? Esonga to Alvin: keba, keba, keba. Alvin, koya nzela kapela te. Alvin, keba, keba. Nakobuka be banimero baleki no. Boyebisa Alvin abima, boyebisa Alvin abima, boyebisa Alvin abima. Mais si moi je ne le fais pas et que banguna babomi yo, en ce moment na Nzambe osani atuna, nabimi responsable, atuna nga makila. Max, pourquoi n'as-tu pas averti à ton frère Alvin? Pourquoi, Max, pourquoi tu as fait ça? Yango moto mosusu akufi, mo moto mo azobamba. Boyebi pourquoi azolela? Parfois ye Nzambe apesaki avertissement, yebisa ye, aboyi koyebisa ye, conséquence bakundi mutu. Donc tosala bémission na passe. Moi je suis malade, ça fait mo bata ebele nga sumi ba TV te. Je m'étais dit na oleka so na TV te, na oloba lisusu te. Mais ntango namoni dossier na bi, Seigneur, pardon, permettez que je parle. Seigneur, permettez que je dise un mot. Seigneur, s'il te plaît, Seigneur, s'il te plaît. Ténèbre okorégner boye te. Ndeko abeti mabe, mais nous bénissons l'Éternel. Biso tomona abeti mabe, mais mpo na bango ezalaka na baraison nde toyoloba bo baoseka biso. Aloba aza na nini? Max wana aza na nini? Me pasteur mabisa yo, Max, yo oloba yo oza na nini? Ye tomona kotambola na makolo, ye tomona kozwa bamoto awa, aza na nini? Ye Max wana aza na nini? Ye aza na Nzambe asoka. Tomona ndenge asouffrir, tomona. Non, je ne souffre pas, je ne souffre pas lelo. Et puis lelo christianisme ya Congo ekomi christianisme ya il faut moto soki aza na bomengo ase na babengi aza grand. C'est ça le christianisme ya Congo, christianisme ya matériel. Mais biso tolobi naki bonzala na biso, naki bopasi toza nango. On va servir l'Éternel avec les moyens qu'il nous donne, avec ce qu'il met à notre disposition. Nous croyons que c'est Dieu fidèle. Il nous a promis qu'il ne nous abandonnera pas, il ne nous laissera pas. Toza comme Abakou, toi fidèle na poste, toza kozelo. Si longtemps toza na bomoi, toyebi ete un jour Nzambe akokokisa bilaka na ye oyo atia kati na biso, pamba te moko aloba ete je connais le projet que je formé sur toi, Alvin. Dieu a un projet pour chacun de nous et il fait chaque chose bonne en son temps. Nasengi na basali na Nzambe, totelema, tosalela Nzambe bien, totika melange, totika bikotakota, tobima na bisalasala, tobima na bisalasala, tobima na bisalasala, tobima na bisalasala. Lelo culte ya personnalité, voilà, c'est ça le terme. Quand tu vois ça, culte ya personnalité, culte ya personnalité ekoti na église. Culte ya personnalité ekoti na église. Bapasteur bakomi na batalaku, batalaku balongwe na Zaiko Langalanga, batalaku balongwe na bawenge, baye ntina baéglise. Tala baémission ya TV, bato baye balobela, olobela kotombola Yesu Kristo oyo akufela biso na ekulusu, oyo asekwa mpona kobikisa biso. Bango bazoya, ah, Nzambe ya pasteur Nzukudia, Nzambe ya pasteur Atabakutu basalaka, Nzambe ya pasteur Mamonambwa, Nzambe ya dadi. Hey, ngai nazalaki boye. Et puis na même batémoignage epesaka ba TV, batémoignage accès autour ya ba bakombo ya bapasteur. Eno ya Nzambe. Batémoignage ya kaka accès autour ya kombo ya bapasteur. Nzambe ya pasteur Mamonambo abikisi ngai, Nzambe ya pasteur Nzukudia, Nzambe ya pasteur Atabakutuba, Nzambe ya pasteur Bidiabidia, Nzambe ya pasteur Wazoladia, Nzambe ya pasteur Yolela. Yoka kaka. Et puis mona pasteur aza mpe wana vandia ola tellement loba non, arrêtez-moi ce témoignage, arrêtez-moi ce témoignage. Je ne suis qu'un instrument que Dieu peut utiliser. Que la gloire revienne à notre Dieu. C'est lui le faiseur de miracles. C'est pas toi, pasteur. Pasteur apesaka bana te, Alvin. Pasteur apesaka bana te. Tobeta lisolo ya bana nsima. Apesaka bana eza Nzambe na Tobeta bomoi. yango nsima, papa Max. Merci beaucoup, papa Max. Ntango ozobaki église, bapasteur basali bamélange, mélange nini, papa? Mais ndeko Alvin, lelo eza so tokoyeba bango na misala. Bato be bosala Nzambe na mélange, bosala Nzambe na bokoko, bosala Nzambe na bisalasala, bosala Nzambe na bikotakota. Yango misala ezobima na poisa. Ndeko Alvin, ntango tobandi baéglise de réveil na mboka, tala lelo degré ya kindu zobe ekoti awa. Église ezali awa, bar eza awa, église eza kuzu eza awa, église eza papa hotel eza awa. Or dans le passé, bakuzu ezokangama, baboîte de nuit ezokangama, mais lelo église awa, boîte de nuit yango Ekangama Église- nini? Ekangama mpo bakoki nguya te. Nguya ya Nzambe, moto amela masanga na bara aokata. Mais lelo me banzembo kende na kapela, moto azomela ne masanga, me baotia banzembo oyo tobengi musique chrétienne. Moto amela, moto ana hotel. Mais ndeko Moïse Mbi alobaki ke eza évolution esalama te na musique chrétienne. Lelo soki banzembo na ye ekoma kobetama na baboîte, ekoma kobetama na baterrasse. Aza le premier musicien chrétien, banzembo na ye ekoma ntina badimension wana na baboîte, na baterrasse, na babar. Quand tu vois ça, c'est que mafuta eza esu te. Mafuta eza te, nzembo esali succès ntina babar na ntango na ye. Quand tu vois ça, bandoki basuki. Quand tu vois ça, c'est que mafuta eza te. Ye oyo bolingo na ezobeta na baterrasse, na baboîte. Na nalingi tosala émission moko te accès autour de la personne. Non, banzembo Eka natalisa nzembo okoma mpe na 10 millions de vues, nzembo oza mpe soki autant autant mokili mobimba esombi yango. Mais ce qui est important eza te bato bakaba bomoi na bango epai na Yesu na nzela loyembo. Sinon nzembo ekoma beton esukia. C'est-à-dire que baloyembo na biso eza banzembo oyo moto ayoki, alobi: "I stop, na arrêté eloko oyo." Eza évolution te ya musique chrétienne. Évolution. La Bible dit, la Bible dit, Jésus-Christ ne change pas, il est le même, hier, aujourd'hui, éternel. Mais il ne change pas. Il ne change pas. Na nzembo kobeta na boîte, na terrasse, na bar, na hôtel, mabe eza wapi na nzembo? Banzembo wana eza banzembo oyo emema bato na métanoïa, emema bato na métanoïa, emema bato na changement de mentalité, changement de comportement. Eya banzembo elelisaka. Soki nzembo wana sikoyo ekomi nango kobeta, ata moto aza na hotel aolanda na ye, bolingo na ngai yeyo, moto aza na kuzu, nzembo wana ozobeta, aza à l'aise, eh? C'est que mafuta yesu na nzembo wana te, mpo nzembo wana Nzembo wana soki ekuti yo, eya lokola il faut tia mal à l'aise. Jamais ozomela gege, omela lotoko to oza na osupporte nguya ya nzembo wana. Okoka te. Alvin, okoka te. Oyesa okokata. Okoka osupporte te. Si aujourd'hui moto azali na buzoba mpe azoyoka nzembo wana, c'est que nzembo eza ya mafuta te. Aya mafuta te. Mpo si nzembo wana eza ya mafuta, yo moko omonaka ke bon, nazoya, obimi, okei. Bino mpe ndenge biso te abotela biso banzembo wana, mais soki nzembo wana ebeta kote bomela, bolangwa me na kati ya bar bozobina, c'est qu'il y a un problème, il y a un problème. Na kati ya ekobo ezobeta, il faut C'est qu'il y a un problème, c'est que nzembo wana mafuta eza te. Banzembo ebele ezobetama, eza ya mafuta te. Conséquence, bavie ya bato ezochange te. Tobina banzembo aka nde tobinaka banzembo ya bandeko na biso misusu wana, mpo nzembo wa nzembo eza na nguya, nzembo epakolami mafuta. Soki oyoki yango, yango eyaki kala. Boke baconcert boye, bozolela, moto asimbi yo te, bato bozolela. Mais le concert, ndenge okendaki, ndenge ozonga, ndenge okendaki, ndenge ozonga. Ya bami ya bachrétien. Eh, ndenge okendaki, ndenge ozonga. Et surtout ke tokomi koassiste na phénomène ya VIP, eh? De komi nango business maki, tosala business na biso neti biso bato pamba. Ofuti par exemple 10 000, VIP afuti 20 $, tu vois. Donc ndenge okendaki, ndenge okozonga. Donc bazotya bambongo liboso. Mais business le to na monde ya business. Onction eza lisusu te. Donc mafuta eza te. Lokola bato bazwi nguya ya Nzambe, soki Nzambe asala ndenge nini? Mais tout ce que vous voyez là, oh, moto bato batémoigne te, wana Yesu te, wana eza eloko mosusu, wana eloko mosusu. Mpona kosisa koloba ete toa contre motu te, video eza ya biso te, tointerroge mpamba te video wana, mwana Nzambe nyonso ya solo aolela na video wana ya couverture spirituelle. Mwana Nzambe nyonso ya solo aolela. Tobondela mpona basali na Nzambe, tobondela mpona bango. Mais malheureusement bango, ata nde toloba, ofinga bango kutu boye, baofinga bango, aza na nini? Lui Max là, il parle tout, il a quoi? Tala zoba wana, tala mobola wana, tu vois. Mais je crois que le moment viendra et puis temps esungi biso toyeba bango. Ndeko pasteur nani, Pichu Mwanza, ayembaka na nzembo, alobi tokoyeba bango na bizaleli na bango. Merci pasteur Pichu Mwanza. Tokoyeba bango na bizaleli, tokomoyeba bango ti. Est ce que esenge susu ozala théologien, esenge susu ozala docteur na nini, na théologie? Toyeba kaka bango te. Pasteur azotekela mai da, tosi toyebi kaka na ye. Pasteur azotekela foto, tosi toyaka, aza so ya biso te. Pasteur azotekela foto, comprendre aza so ya biso te, commerçant, aza agent ya diable. Pasteur azoteka bafigi, azoteka babiloko na ye wana. Bato oyo nasi bato balandi français na ye, bato oyo mabe elingi ekomela bango ako e photo pasteur mpona couverture spirituelle. Toi, tu es qui, hein? Photo pasteur mpona couverture spirituelle, ah, vraiment na bandimi kozala photo pasteur eza mabe te. Avi na na photo na yo, napesa mpe précision wana ya mabe te. Ce sont nos pasteurs, nous devons les aimer, ils sont nos pasteurs. Kozala photo pasteur ya mabe te, kokanga photo na pasteur eza mabe te. C'est ton pasteur, si tu l'aimes, oza na olingi ye, ote mpe photo ya pasteur na ndako ya mabe te. Nde tomona bandako ebele lelo, eloko eza mpe Saint Esprit, merci mpo tolo tozo bato bacomprendre. Tomona mpe lelo bandako, omona moto wana, bana na ye, atie photo ya papa, a mama, a papa na mama, atie tie bana na ye, atie bana na ye, eza nango mabe te, c'est un bon décor. Tu peux ajouter aussi photo ya pasteur na yo, eza nango mabe te. Mais mabe eza nde na contexte oyo omei, na contexte oyo, c'est oyo nde eza idolâtrie. Couverture. Eh, na contexte oyo eza idolâtrie, oyo nde eza mabe. Pourquoi ye mwana alobi pour la couverture spirituelle? Non, non, longola photo ya pasteur wana na ndako. Totala si Nzambe nde abatelaka biso. C'est Dieu qui nous couvre, c'est pas un pasteur. C'est Dieu qui nous couvre, c'est Dieu qui nous protège, c'est pas la photo de votre pasteur. Bonjour aokufa ape mutu. La Bible dit, l'homme n'est pas le maître de son souffle, il n'a aucun pouvoir de le retenir. Un jour passé dans le kufa, ce qui est là à ça, la couverture spirituelle. Bon bonjour ya okufa, bosuka wapi? Mais ba Branham, ba église mosusu baza na ba photo ya Branham. Basalelaka yango ti lelo. Nalobi ya tomema yango na sens oyo ya couverture spirituelle te. Ok. To même kozala na oza mpe na photo Alvin, oza mpe na ah Alvin, je te suis reconnaissant, j'aime beaucoup ces garçons. Naza mpe photo na nga tokangi na vie natie na ndako. Mosusu tomonaka mpe moto azwi photo awa. Atie photo ya mwasi na ye, atie photo ya mwana na ye, neti nga soki na telefone na nga. Natia photo ya bana partage ton père. Bango nyonso natia tia bango na, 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 na telefone na nga. Ya mabe te. Mais c'est comme na sens bateya biso oyo. Ke mpo na couverture spirituelle. Bonjour pasteur akufa. Soki bosuka wapi? Bosuka wapi? Malheur à l'homme qui se confie dans l'homme. Couverture spirituelle ya danger. Yeba Nzambe, tambola na kobanga ye. Yeba Nzambe, tambola na kobanga ye. Nzambe asali akouvrir yo. Ya photo ya pasteur te. Tango tolalaka tolamukaka ya koza photo ya pasteur otia na ndako. Tango tolala tolamukaka aya koza photo ya pasteur. Yango azotekela bango ba mai. Mai soki naso bakotekela bango ba mai. Batekela bino ba mouchoir, ba mungwa, batekela bino ba sous-vêtements. Puisque vous êtes ignorant. Que Dieu nous aide. So bandimi nyonso tu basomaki bafoto wana, oyebisa bazikisa bafoto. Bazikisa, bapasola, babwaka. Bango basomaki bafoto ya Bazikisa ba, eza eloko te, eza eloko te. Ayaka lokola papier mouchoir mino naotoka apres na obwaka yani eloko te. Soki ozwaki abi bon, soki ozwaki oyo na sens ya couverture spirituelle, bwaka yango. Zikisa yango. Zikisa yango. Dieu, ton Dieu est là. Mais soki oza bon, osambela epai ya pasteur Moïse Mbiye, a pasteur na yo, eya mabe te ozwa foto ya pasteur no na ndako, eya mabe te, mais yango nde to moto eza kocouvrir yo? Non, yango te. Soki na motu otieke foto ya pasteur na yo nde ezocouvrir yo, bwaka yango, pasola yango. Nzambe aza na yo. D'abord, Dieu ne partage pas sa gloire. Oyo na biloko la conséquence na bino bato bosala na ye moko mpe motu wana conséquence ya partage na ye, moto azwi place ya Nzambe na yo mpe. Mais heureusement ke na nzela papa Alvin olandi émission oyo, zikisa yango, pasola yango, bwaka yango. Tomona me bato ake afukami liboso ya foto asambela, c'est l'idolâtrie. Osambela likolo ya foto. Papa Max Mbenga, merci beaucoup na ndenge oyaki. Tokomi na suka ya émission na biso, lisolo ya partage ton père. Boni bana kuna na orphelinat? Merci ndeko Alvin. Nzambe aza malamu. Le 14 mai naselebaki anniversaire na ngai, ayaki dimanche. Merci na bandeko oyo bakomelaki ngai. Me ngai naselebaka anniversaire na ngai te lokola bamosusu. Le 14 mai ezalaka na bengo journée ya etinda to mpe journée ya mission. Na comprenaka ke Nzambe atinda ngai na mokili non pour être servi, mais pour servir les autres. Yango soki même na orphelin omona ngai nalambaka, natutaka pondu, nasukolaka basani, nasukolaka bilamba, nalambaka fufu, nakombaka ndako, nasukola batoilette. Me bana ngai ya orphelinat ba e papa lese na bino, non, ngai aza patron te, na boss te, naza mwana mosala na bino. Donc napambolaka Nzambe mpo na comprendre ke Nzambe atindaki ngai na mokili oyo mpo nazala mwana mosala ya bana wana, mpona nasalela bango. E elongolaka kati na ngai eloko te. Mosala ezokoba malamu, Nzambe azosunga biso. Mais lelo nayebisa yo eloko mona oyo naloba te. Eloko esala nga mpasi na mosala nazosala, nga nakana kozala assistance sociale te, mais na comprendre ke eza volonté ya Nzambe. Mais eloko oyo esala nga mpasi eza te ma famille. Peut-être amba liboso naloba yango epa na yo, ma famille ne comprend pas ma vision. Famille na ngai comprendre vision te. Bavandaka na ngai me bacomprenaka vision na ngai te. Parfois ma famille se constitue un obstacle na mosala oyo. Bakamwaka comment Max ake na orphelinat, alali, comment Max aolia na bana wana. Bato parfois baza na ba mauvaise conception ke mwana so aza na orphelinat aza ndoki, asali te. Comment yayo kolinga bana wana? Parfois me dit même olinga bana wana koleka bana oboti. Ebomaka nga makasi, nauti kobela à cause ya baréflexion wana que famille na nga jusque peut-être abalanda video baokamwa mpe. Ma famille ne comprend pas ma vision et comment akenda kolala samedi na orphe, parce que nga chaque samedi nakenda pendant la semaine nakenda, mais samedi eza jour na nga nalalaka na bana, kocontrôle badevoir na bango, bamanzaka. Vraiment samedi ezalaka ambiance mosusu mpo navanda na bana ngai. Ce sont des enfants que Dieu m'a donné. Je vais profiter na micro oyo mpe bocomprendre nga. Peut-être jour na okufa. Jour nazala na bomoi te, ngai nasala différence te kati ya bana oyo ngai naboti na nzoto na bana oyo Nzambe apesi ngai na orphelinat. Bango nyonso tu bazali bana na nga. Kotala esika nauti na bana wana, esika touti na bana wana, papa. Dernièrement, je te dis que ba pourcentage oyo bana basali na classe ngai elekelaka ngai, elekelaka ngai. Ndeko Alvine, mwana oyebi tata te, mama te, abimi premier de la classe. Naza na bana mibale babimi premier de la classe, naza na bana base ba 86, ba 92. Alvine, na comprenaka ke mwana akozala na situation difficile, mais aza na Nzambe mpe kati na ye aza na bapromesse, aza na bapotentialité. C'est question seulement de bien l'encadrer. À ma famille, un jour bocomprendre mosanga nazosala. Bolinga ndenge alingi bana bino mpe bolinga bango, bino mpe bosalisa bango, bobetabeta mabaku te, boyimayima te. Koma alingaka bana na mingi, je n'ai pas de choix. C'est un Nzambe nde alingi nalinga bana wana. Lelo soki tolingi bango te, le bana bazongi na balabala. Vous imaginez, Nzambe akotuna ngai: "Max, nini osalaki na bana wana?" Eloko ya mibale, toti kokunda mwana moko. Napesa merci na bandeko basungaki biso na se bolanda photo. Mwana akoni Jeanne, libumu evimba, papa na aza handicapé, papa atambolaka na bagenou. Tosali, toyei kosala mpe mwana akufi. Ntango mwana akufi, papa na ye ava na maluku, abenganga: "Papa Max, boyedenga." Babengi d'abord ministère na bango ya bahandicapé, sans suite. Ndeko azolela, aye kobenga ngai, natie na statut. Eza bandeko ya mitama oyo basunga biso kokunda mwana wana. Na profite a mpona koloba na bandeko ya Congo. Na mitunaka, bana Poto baza ndenge nini? Bana sensibilité moko, ndeko Alvine, nayebaka te. J'ai écrit même na bapasteur, naolela. Olelo na Congo toza bapasteur oyo Nzambe apamboli, Nzambe apesi bamoyen, mais kokaba eza mwa mpasi. Ndeko Alvine, kokaba eza mwa. Ndeko wana aza handicapé, avanda na maluku. Naleli, na kozwa mbongo wapi nakunda mwana oyo? Ka nde natia ye na statut, bandeko bamoni 3 4 personnes, babi: "Max, tokunda mwana." Batini bamoyen. Ntango okende mpo opesa moyen, nga tiaka na appel vidéo, appel vidéo na ndenge naopesa mbongo mpo bomona. On a enterré mwana wana. Ninasenga na bana Nzambe, kosambela eza malamu, mais tokabaka, tosalisaka, tosalisaka. Qui sait, peut-être que Dieu t'a béni pour que tu sois une bénédiction pour les autres. Mosa tosala orphelinat, nayebi ke bato ebele basunga, mais bazwa badéception, mitema na bango elemba à cause ya badéception. Mais baoyo bayaki epa na biso bayebi mosala oyo biso tozosala par la grâce de Dieu. Toyoti koyamba dernièrement le 14 mai, jour anniversaire na nga, nga yango journée ya mission, journée etinda. Mama Sandrine Kaseya azali présidente ya parti politique Biso Peuple. Mama na sepre na ye biso alandaka bafoto nde bato balandaka ye. Mama alobi: "Max, yebisa biso vérité, toza na orphelinat to tolami ma toza na ndako? C'est vrai, les enfants sont ce qu'ils sont, mais biso a eza vie ya ndako." Oyebi ke mama alela, abi: "Ndeko Max, Nzambe apambola." Totamboli na baorphelinat na Kinshasa, mais oyo et puis bana balataki bango tout bacostume na ntina oyo bafoto olakisa bato, bana bango tout balata bacostume, bakoti na bachambre, bavisite bainstallation. Joyi: "Frère Max, yo il faut kende ozala député. Oza na bamoyen te, mais mosala ozosala oyo, ndeko Max, non, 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 ndeko Max, yo il faut ozala candidat député, mpo lelo soki okomi na parlement, okovotele biso baloi ya bien en faveur des enfants en situation difficile." C'est pour vous dire que mosala tozosala, nous pouvons voir la vision, mais oza provision. Bozelaka fin de l'année te. So Nzambe apamboli yo, bokanisa biso. Kolia, soins médicaux, tunanga. Soki oloba na média te, mpo lelo baaventurier ebele baye na média na mosala oyo. Moto nyonso lelo akomi orphelinat na orphelinat. Et puis bandeko, tosala mosala malamu. Nzambe akotuna biso, Nzambe akosambisa biso. Soki ozopesa eloko, pesa mpe na motema malamu. La caméra du ciel voit tout, la caméra du ciel voit tout. Mais soki na bino koya mpo nyonso baimage, à partir ya baimage, je connais des gens. Bandeko balimbisanga ngai, nayebi bato oyo à partir ya orphelinat na biso lelo bazwi badon koluka mpe basali baorphelinat. Aye mpena, amemi mwana, azoya: "Botala bana oyo, botala." Nayebi, mais tolimbisa bango. Topekisaka moto azwa image te, topekisaka moto azwa foto te, eya mabe te. Moto mosusu aoza mpe eloko ayaki ya bato, alakisaka esali nini, ekomi eza mabe te. Mais soki tokosala mpo yo oyebi, oyebi comment, oyebi ouverture moko quelque part, anasala samba na ye kopesa biloko, nazwa bafoto boye boye, ebima lokola yanga mpo ngai nakende kozwa. Et que toi, tu es un pasteur, tu es un homme de Dieu, bilakeli mabe eza likolo na yo, Nzambe akopunir yo. Dieu aime celui qui donne avec joie. Nous, on n'a pas de moyens. Tout traverser un moment très difficile. Pour ce n'est pas facile. Soins médicaux, scolarisation, les manger, motivation, il y a des collaborateurs. Papa, maya, il y a tongo midi, pourquoi? Ndeko Alvin, à un moment, tu simbaka mitua. Oyo Nzambe na nsu kolia, et puis kolia, oza na une vingtaine d'enfants, ils doivent manger. Ndeko, c'est pas facile. Yango tobaka: partage ton pain avec celui qui a faim. Mais apambola Nzambe mpo na bana poto ebele bacomprendre vision. Ovanda bo, ndeko Max, partage ton pain na ngai yango wana. Nayebisa bango: bolemba te, s'il vous plaît, bolemba te, botelema, bosoutenir biso. Biso eza vie ya ndako. Botala bafoto ya bana ndenge bazali, botala ndenge bana balalaka. Toveyaka bana balala na mbeto ya bien, badraps ya bien. Na ntongo akende classe, amela ti. Soki auti classe, alia. Oyo basengi boye na classe, topesa. Na na besoin, papa, ya dole, tosomba dole. C'est ça la vie chez nous, on n'a pas de moyens. Nzambe apambola yo. Bolemba te, bozela tosenga te. Eza bahabitude na nga te, nanga koleka so na média te. Nalobelaka mosala ebele, boyebi. Dieu vous a béni, pensez à ses enfants, soutenez-nous. Tofuta loyer, bana balia, batransport ya bagens, makambo nyonso. Tu partage ton pain avec celui qui a faim. Dieu aime celui qui donne avec joie. Oyebi ke tokabola babénédiction na bino. Tala lelo bana nde bamona na kitoko, c'est à cause de vous, à cause de vous. Le 7 septembre, bientôt 3 ans ya orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim. Bosunga yango. Nga moko mpe bientôt na aussi sa classe, j'aurai mon troisième diplôme universitaire par la grâce de Dieu comme assistant social bientôt là. Soki osepela mpe na Mars, nga alobaka so olinga nga kozala moko ya liwa na nga te, pamba te depuis Jable Frère ozala te, moto mpo apesa otan témoigner ozala te. Jour nga na kokufa, depuis Jambe Frère ozala te, témoignage mpe kozala nango, moto apesa otan eza te. Nalobaka yango bo. Mais so olingaka ngai, pambolanga ntango naza. Max, j'apprécie ce que tu fais. Max, contribution na nga. Max, j'apprécie ce que tu fais, contribution na ngai yango. Mais nazala reconnaissant na bana poto ebele bosungaka biso. So na ndimi bino te, même Nzambe alola kosepela te. Touti na bino mosika na mosala oyo, mais bolemba te, s'il vous plaît. Peut-être na moto ozala mpe na berere na nga, parfois osepela na comportement na nga te, parfois osepela likambo oyo nalobaka te. Na moto olimbisa ngai. Totelema, tosunga bana na moi. Je passerai, je suis pèlerin to na course. So course na nga mpe tala ngai ekoki, Nzambe obenganga. Mais mosala wana eza mosala na Nzambe, e mosala ya biso na bino. Elelo namemeli bino projet. To na besoin tosala centre de santé Partage ton pain avec celui qui a faim. To na besoin tosala centre de santé Partage ton pain avec celui qui a faim. Eza donc centre mo hospitalier ya monene. Toyepa na bino oyo tobanaka kosengasenga bino, tobana kosengasenga bino, boaider biso. Mpo se rendre compte que nani koeleki baka maladie eza mwa trop. Mwana moko aselaki makila wana boye, toteli miso. Petit moko akenda kobeta bale, bale ezwi ekota sexe. Petit oko kotambola, babengi nga papa na mata mbangu na moto, mbangu mbangu, tozwi petit, tokende na hôpital, tout ça. Mais si toa na centre de santé na biso moko, boaider biso na bamatela, na bambeto, na baproduit, na mbongo ya garantie. Boaider bamicroscope. C'est ça projet na yele bino: centre de santé Partage ton pain avec celui qui a faim. Mwana nyonso aza orphelin azwa traitement ofele. Mwana nyonso aza na situation difficile akozwa traitement ya ofele. C'est ça la particularité. Nayeli bino projet. Nayebi mboka oza te, nayebi esika oza te. Aide biso na mbongo ya garantie, tozwa esika. Aide biso na bilamba ya minganga, aide biso na bakisi, aide biso na bapareil. Toza na besoin bapareil ya échographie, ya boye, ya groupe électrogène. Boaider biso. So boaider biso boye, hein? Ça va nous faciliter oyo de boye boye boye. Surtout wana, pourquoi toyi centre de santé? Mpo tomoni ke epai na biso mo mpe molimo mwa maladie ezali. Mikolo mosusu mpe ezala bo mwana azobela bwana, mbongo te, obandi koluka na osenga nani, na okomela nani, na osenga nani. Mais soki toza na centre na biso moko, esunga biso. Donc voilà, mpe tokómi na suka. Merci na bino bolandi biso. Orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim ezali ya bino. Numéro na biso yango wana. To na besoin ya lisungi na bino. To na besoin assistance na bino. Nayebi ke bozo ba déception mais ba orphelinat ya bien mpe eza. Nga ndeko na naosala nasalaka yango sans intérêt. Je vous ai dit, je ne prends avec ma famille qui ne me comprend pas. Ba comprendre nga te. Mais moi natika mpe mosala eza te puisque na convaincu que c'est Dieu qui m'a appelé. Ces enfants ne sont plus des orphelins. Baza bana Nzambe apesi biso. Tout temps ma famille comprendra. Alors, bosunga biso. Bosunga biso. So Nzambe apamboli yo. Kozela te tosenga, kozela te nakomela yo. Sunga biso, Nzambe alola akobosana yo te. Yango tolobaka partage ton pain avec celui qui a faim. Toyede bana wana bientôt vacances ezoya, toyede bango, toza mpe na besoin ya bis. Bis bakoma partage ton pain avec celui qui a faim. Ekotika bango na classe dimanche boye bana babeti mpe mwa tuna kinkole. Toyede bango. Soki Nzambe asungi yo, napesa bino numéro ya compte. Numéro ya compte na biso mpe ezali, napesa yango ndeko Alvin, akotia mpe numéro ya compte wana. Toza na projet ya centre de santé, partage ton pain avec celui qui a faim. Oyo atindi 20, oyo atindi 30, oyo atindi 50, oyo atindi boye. Lobi lobi tokozwa mbongo, tosali mpe centre de santé, partage ton pain avec celui qui a faim. Boyebi mpe bacircuit na poto oyo esika boye kosunga biso, tolongwa mpe balocataire. Bana bakoli, fo tala bana, bana bayaki mike mike, 3 ans après tokomi mpe na bagrand garçon, bakoli mpe elelo bakomi kosala misala mosusu mpe bango moko. Ndeko avi, Nzambe apambola yo, tu es une bénédiction pour nous, tu nous as beaucoup soutenu. Nzambe alola futa, Nzambe alola kanisa yo. Ndeko papa, ebele boyebi nga te, bolanda nga kaka na média, naza reconnaissant envers bino. Voilà. Merci beaucoup, Papa Max Mbenga. Votre numéro de contact rapidement. Plus 243 89 64 80 627, plus 243 89 64 80 627. Numéro na biso yango na WhatsApp. So Nzambe asili motema na yo, obengi biso et je crois que tozanga te kopambola Nzambe mpo na yo, mpo na mosala tozosala. Eza mosala ya pasi, nazoyebisa bino. Si vous n'avez pas des gens qui vous soutiennent, ekosimba te. Kozela tokóma nango ebele, même ya moke wana, ça peut toujours nous aider mpona kosunga bana wana. Merci beaucoup. C'est la fin de notre émission. Bonzambe na Bonzambe Lola. Ezofuta, nsima na toya kolobaki Nzambe boye tokwaye lisusu akonse à la prochaine. Bye. Dieu vous a béni. Pensez à ses enfants. Soutenez-nous. Tofuta loyer. Bana balia. Ba transport ya ba gens. Makambo nyonso tout. Partage ton pain avec celui qui a faim. Dieu aime celui qui donne avec joie. Obi que tokabola ba bénédiction na bino. Tala lelo bana nde bamona na kitoko. C'est à cause de vous. À cause de vous. Le 7 septembre bientôt. 3 ans ya orphelinat partage ton pain avec celui qui a faim. Bosunga yango. Nga moko mpe bientôt na aussi sa classe. J'aurai mon troisième diplôme universitaire par la grâce de Dieu comme assistant social. Bientôt là, soko sepela pe na Max, nga loba, so olinga nga koza mokali liwa na nga te. Pamba te, depuis Jean Frère ozala te, moto mpo apesa autant témoigner ozala te. Jour nga na kokufa, depuis Jean de Frère ozala te, témoignage mpe kozala nango, moto apesa autant eza te. Nalobaka yango bo, mais so olinga ngai, pambolanga ntango naza. Max, j'apprécie ce que tu fais. Max, contribution na nga. Max, j'apprécie ce que tu fais. Contribution na nga yango. Mais nazala reconnaissant na bana poto ebele. Bosungaka biso. So na ndimi bino te, même Nzambe alola kosepela te. Touti na bino mosika na mosala oyo. Mais bolemba te, s'il vous plaît. Peut-être na moto ozala mpe na berere na nga. Parfois osepela na comportement na nga te. Parfois osepela likambo nalobaka te na moto, olimbisa ngai. Totelema, tosunga bana na. Moi je passerai. Je suis pèlerin. Toi na course. So course na nga mpe tala nga ekoki Nzambe abenganga, me mosala wana eza mosala na Nzambe, e mosala ya biso na bino. Elelo namemeli bino projet to na besoin tosala centre de santé partage ton pain avec celui qui a faim. To na besoin tosala centre de santé partage ton pain avec celui qui a faim. Eza donc centre mo hospitalier ya monene. Toyepa na bino oyo tobanaka kosengasenga bino, tobana kosengasenga bino boyede biso, mpo se rendre compte que nani koleki baka maladie eza mwa trop. Mwana moko aselaki makila wana boye, toteli miso. Petit moko akenda kobeta bale, bale ezwi ekota sexe, petit akokotambola. Babengi nga papa na mata mbangu na moto, mbangu mbangu tozwi petit, tokende na hôpital, tout ça. Mais si toa na centre de santé na biso moko, boyede biso na bamatela, na bambeto. Na baproduit, na mbongo ya garantie, boyede bamicroscope. C'est ça projet na yele bino. Centre de santé, partage ton pain avec celui qui a faim. Mwana nyonso aza orphelin azwa traitement ofele. Mwana nyonso aza en situation difficile akozwa traitement ya ofele. C'est ça la particularité. Nayeli bino projet, nayebi mboka oza te, nayebi esika oza te. Aide biso na mbongo ya garantie, tozwa esika. Aide biso na bilamba ya minganga, aide biso na bakisi, aide biso na bapareil. Toza na besoin bapareil ya échographie, ya boye, ya groupe électrogène. Boye biso, so boyede biso boye, hein? Ça va nous faciliter. Oyo de boye boye boye, surtout wana. Pourquoi toyi centre de santé? Po tomoni ke epai na biso mo mpe molimo mwa maladie ezali mikolo mosusu mpe ezala bo mwana azobela bwana mbongo te, obandi koluka na osenga nani, na okomela nani, na osenga nani. Mais soki toza na centre na biso moko, esunga biso. Donc voilà, mpe tokomi na suka. Merci na bino bolandi biso. Orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim ezali ya bino. Numéro na biso yango wana. To na besoin ya lisungi na bino, to na besoin assistance na bino. Nayebi ke bozwa badéception, mais baorphelinat ya bien mpe eza. Nga ndeko na naosala, nasalaka yango sans intérêt. Je vous ai dit, je ne prends avec ma famille qui ne me comprend pas. Bacomprendre nga te, mais mwana tika mpe mosala eza te, puisque na convaincu que c'est Dieu qui m'a appelé. Ces enfants ne sont plus des orphelins, baza bana Nzambe apesi biso. Tôt ou tard, ma famille comprendra. Alors bosunga biso, bosunga biso. So Nzambe apamboli yo, kozela te tosenga, kozela te nakomela yo. Sunga biso, Nzambe alola akobosana yo te. Yango tolobaka: partage ton pain avec celui qui a faim. Toyede bana wana, bientôt vacances ezoya, toyede bango. Toza mpe na besoin ya bis bis. Bakoma Partage ton pain avec celui qui a faim, ekotika bango na classe dimanche boye, bana babeti mpe mwa tunaki nkole. Toyede bango. Soki Nzambe asungi yo, napesa bino numéro ya compte. Numéro ya compte na biso mpe ezali, napesa yango ndeko Alvin, akotia mpe numéro ya compte wana. Toza na projet ya centre de santé Partage ton pain avec celui qui a faim. Oyo atindi 20, oyo atindi 30, oyo atindi 50, oyo atindi boye, lobi lobi tokozwa mbongo, tosali mpe centre de santé Partage ton pain avec celui qui a faim. Boyebi mpe bacircuit na poto oyo esika boye kosunga biso, tolongwa mpe balocataire. Bana bakoli, fo tala bana, bana bayaki mike mike, 3 ans après tokomi mpe na bagrand garçon, bakoli mpe elelo, bakomi kosala misala mosusu mpe bango moko. Ndeko avi, Nzambe apambola yo. Tu es une bénédiction pour nous, tu nous as beaucoup soutenu. Nzambe alola futa, Nzambe alola kanisa yo. Ndeko papa, ebele boyebi nga te, bolanda nga kaka na média. Naza reconnaissant envers bino. Voilà. Merci beaucoup, Papa Max Mbenga. Votre numéro de contact rapidement. Plus 243 89 64 80 627. Plus 243 89 64 80 627. Numéro na biso yango na WhatsApp. So Nzambe asili motema na yo, obengi biso, et je crois que tozanga te kopambola Nzambe mpo na yo, mpona mosala tozosala. Eza mosala ya pasi, nazoyebisa bino. Si vous n'avez pas des gens qui vous soutiennent, ekosimba te. Kozela tokóma nango ebele, même ya moke na, ça peut toujours nous aider mpona kosunga bana wana. Merci beaucoup. C'est la fin de notre émission. Bonzambe na Bonzambe Lola. Ezofuta, nsima na toya kolobaki Nzambe aboyo tokwaye lisusu akonse. À la prochaine, bye.